Madame, Monsieur, bonjour et bienvenue sur Chancela, Tchala News, votre média d'actualité. Nous sommes en direct de l'avenue au Congo, c'est à Lupène, dans la commune d'Engalema, où après des fortes fluides diluviennes, cette parcelle a succombé, si on peut le dire comme ça. Nous sommes là dans une parcelle Bandekonde Boza Komona Wana, en tout cas le pango ya batu bandi déjà ko bukana. Maman Denise yo lobaki batu batonga bisika ya malamu, mais cette parcelle a existé depuis très longtemps, mais aujourd'hui bambu la tanenge comme ici donc bien monde bozo mona en direct à libulu munene banda kunyo sezaki a ici s'est écoulé déjà et c'est a déjà emporté na bama ya mbula libulu munene liboso lo pango. Donc cette maison na habité ndeni ko survivre Gentiningo Bila lobo kitaki yo moko na njili pona ba pont ya njili ndenge bukani mopanzi tala lo pango ndenge komi la vie humaine en danger. Ils ont même essayé au fait de rendre cet endroit comme si c'était une grande poubelle afin de déverser des débris et des immondices ici pour combler ces vides là, mais apparemment ça ne marche pas du tout. Ça ne marche pas du tout. La preuve c'est que Mboula lobby est écrasé les sous koleka et boucle les sous nandenge amase qui tende bozomona en direct et avenue au Congo. Pour ceux qui connaissent Lupène, le pango est en danger. Monsieur le gouverneur et la ville de Kinshasa, le pango est en danger, la vie humaine est en danger. Toujours de la bino en direct pour toujours la réaction. Il y a bako le pango ba banako expliquer biso comment ils ont vécu likambo ya somo oyo. Siko soki ezaki bambula oyo ebetaka na ba minuit ba 1h bolamuki boye vi ya bana na kati ya lopango oyo biloko bakosuka wapi. Intervention ya Gentiningo Bila obligatoirement demandé ici pona koyeba na ko soutenir libota oyo. On continue. Papa mbote na yo mbote mama tokutio awa na lopango ya au Congo yebisa biso adresse précise au Congo numéro combien pe likamuni combien 16 18 10 eza au Congo 16 18 10 eza avenue eza reconnu na Congo awa batendele ba yebi avenue présidentielle eza ba milieu moko bape ya bwanya bazalaka comprendre que depuis makambo ekwei boye tomoni réaction moko te jusque là tomoni nde ndako yango eke na kati ya libulu esali mpasi mingi na biso bato oyo tozalaka awa tomonaka mpe baninga mosusu ndenge ezalaka ke clôture ekwei baye koyede mais awa neti boye bato oyo baza na pembeni awa baza na bamoyen moto akobima mpe na force moyen na ye asala kaka bino moko leta bokozwa susu bokangi ye omoni yango ezobangisa bango mais jusque là toyomona lopango ekatani ndako ekei bato bakomi kobima na bavalise bazokende destination eza inconnue toyebi te vraiment soki tozalaka na bakonzi parce que tozovanda neti bana oyo bazangi bamikolo et pourtant mboka soki bamikolo baza bana bamikolo soki bamikolo bazali nde bana bazalaka tranquille mais biso toza lokola bana na bana tozangi na biso mikolo. C'est là tout le monde a un message ni ko lancer pendant ba mikonzo baza ko landa yo en direct ya ba konzi bino boza pona kaka famille te bino boza kaka pona bana oyo bino boboti te biso nyonso tout toza ya bino parce que toza na Congo botia misu na maboko awa emeka kosunga parce que eza danger tozo mema liwa vraiment na maboko vraiment eza malamu te eza danger botia mwa maboko botia mwa misu ekosala malamu parce que boye na batu pamba kaka boya mike boya petit peuple bakoka te bino bakonzi nde bokokoloba ke liloba suka ya kocontribuer soit disant basaki soit disant terrasse soit disant nini manière wana ekouta na bino bachef. Merci papa siko lingo oyebisa biso moto akufi te eloko te ndako ka ebukani. Bon, vraiment, mpona kokufa eza kokosa mais ndako kaka nde kwei na babiloko ya valeur ya ndako ekoti na libulu babenoir bandako nde kwei awa baclôture babenoir eketi ezomema na batoilette kive na kati. C'est pour cela eza mawa mingi neti gouverneur azosala mosa parce que oyo tozoloba oyo eza ipene oyo kongo eza ipene eza reconnu donc eza nzela oyo bakonzi baleka mpe baroute pacifique yango ke bamoni ete kuna na balabala na route de Matadi à koti pe boye à l'équipe bamoni ete c'est un peu comme ça. Donc
souci makasi. Donc les gens vont rebeller côté na kati muta profiter. Donc merci. Merci papa. En tout cas, toujours continuer bande ko balandi ya chancela cha news bota la ndenge eta ya lopango komi babiloko nyonso ya bakolo lopango yango ebimi na libanda. Baza na choix te babimisi yango libanda pona ba se sauver. Babiloko ebele bukani ekona on na kati ya mai nde boyo ki papa uti ko témoigner en direct awa. Gentini Ngobila, la vie du peuple congolais, la vie des Quinois en danger. Gentini Ngobila, Ozawa, Pipo ya Kosala Mosala. Soki mutu akufaki, nde batu balinge bakita ba aide humanitaire, ba Steve Mbikai et autres. Mais awa mutu akufite, bilo kaka kei. Olie boya ko visiter boye bandenge nini bokoyeba na kosunga libota oyo. Boye bandenge nini boko apporter aide aux gens importantes pour la famille au po baye babongo na ko retrouver sourire mutu moko te ase pointer bandenge boyo ki baza ko belela melisungi moko ezate sope bango babiba banda ko tongango kaka bino nde boya na ba loi ya ba OVD boya na ba loi ya ba nini pona ko luka pour empêcher bango ko arrêter bango. En tout cas eza mawa comme on a vu ya peuple congolais. Donc on dit le peuple d'abord. T'as la vie à peuple d'abord en haut. T'as la vie à peuple d'abord en haut. T'as bakoti si so tina kati andako awa. Poto e babongo na. T'as la situation catastrophique. T'as la ba fissure ya boye. C'est quoi ce qui moi na muke ya bébé. Alala kia wengeza ndenge nini bozo lanza biso. En direct ya chancela tia la news bota la binomoko ndenge ndako koyiko kabwana boye na maya mbula fondation mobeza ya koningana toza motema ezobeta nzamba sunga biso ebuka na te pendant que toza Gentini Ngobila tokobenga kaka kombo na yo bino ba oboza ko sepela bokota na gouvernement ote bazala nazala nommé ministre nazala boye tala babiloko yango efai bobanda nde awa ba Benoît yango bota ya bino moko ndenge bukani donc ndako oyo moto akoki su kolala awa te tala toilette ya bato nde ezalaki douche ta ndenge ekomi en tout cas tala oyo kaka grâce ya nzambe nde moto akufi na kati te fissure ya modele botala yango bino moko en direct botala ndenge ndako ekatani kokatana botala likolo tina se ba porte ekomi nango ya kodiembela botala situation ya libota oyo mama Denise fondation Denise botala situation ya libota oyo Mon Dieu. Une maison construite en matériaux, maintenant là en morceaux. Après les fortes pluies qui se sont abattues sur la ville de Kinshasa, regardez vous-même les fissures. Personne ne peut plus passer nuit ici, hein, franchement. Au risque de se voir être écoulé, na libulu ya muneno ebuki ndako oyo mbule ningisi fondation mobimba ya ndako. En tout cas nde bozomona wana catastrophique. Onga na minaza nommé ministre, onga na na poids politique, au parti na ngeza na autant de députés. Il faut nazwa ministère Steve Mbikai ministre sortant. Il y a action humanitaire. Dans la situation de vie à peuple congolais. Ndako ebukani ko bukana. Donc mbule ningisi fondation fissure makasi tala. Tandenge ndako ba chambre a to na kati ya chambre. Et bukani jiba fissure ba garde-robe nyonso eza ya koningana. Tala likolo garde-robe nde bozomona ndenge ligne etie wana. Chambre mobimba eza ya kobukana. Nzambe kaka nde mobateli.
ba ministre o ba koyaka ba DG o ya ba OVD ba DG ya ba nini bota la situation ya peuple congolais. C'est incroyable hein. Le peuple d'abord. Yango. Tokitia apona le peuple d'abord. Mokonzi mboka yo motala. Talande biloko ndako. Ba porte bukani epo ya momoko. Ba porte ndenge bukani dans boule buki nyonso ba tiroir ba armoire nyonso eza ya kobukana wa moyen te awa bakoti soti na ba chambre mpo botala ndenge ndako eza ya kobukana donc bato babimi mpo baza na choix te bakofanda ndenge nini na place ya boye bakofanda ndenge nini na place ya boye tala bomona ndenge ndako eza ya kobukana ndako eza ya kobukana lamentablement yango situation mobimba tozolakisa bino yango en direct yango okende kaka te ote lokwa njili eza pont toye kobongisa pont ya njili batravaux ebanda lelo ekozwa au moins une semaine oui eza malamu mais bato baza koperdre bandako na bango boye bakoki kofanda wapi Gentini Ngobila bakokende kofanda wapi ndako ekomi en état délabré ndako ekomi nango en morceau botala bino mo ndenge mbula ebuki ti na kati ya douche awa baccuse nyonso eza ya kobukana babaignoire nyonso eza ya kobukana yango en direct tokiti awa mpo toyebisa bino ke le peuple d'abord eza kaka pont ya njili te le peuple eza mpe vie ya peuple congolais voilà tozolakisa bino mpo bocomprendre que situation eza catastrophique. C'est aussi grave que ce qu'on pouvait s'imaginer avant de descendre sur le terrain. Là, on est en train d'expérimenter une autre chose. Otobanaye ko kanisate. Boko kanisate ke mbule ko bukanda kwa na position. Bota bino mo ndenge ba tiroir na armoire ya cuisine ndenge komi. Bota la do ebukani zate ke ba longoli yango te ebukani po mbule ningisi tellement ndako ke ba konda ko ba bimi na mbangu. Ils ont abandonné la maison. On ne sait même plus où ils se trouvent. On essaie de contacter les voisins pour où ils sont pour localiser bango. Mais baza musika tellement il y a eu peine à wabisika tokiti. Ils n'ont pas eu de choix que de fuir et d'abandonner leur propre maison. Oh eza ebandi. Faut que la bateau solution parce que au Congo na position oyo ndako ezaka yango moté do pango ezaka yango moté. En tout cas, bamapango eza ebele Gentini Ngobila. Bamapango eza tellement ebele que so bolobi oh non, tokeka na pont ya njili lokwa pont ebukani président kendaka voyage na aéroport pont koyokoza ya buka na te bosuka na pont, alors vous serez déçus parce que le peuple congolais a kolimbisa bino teta libota oyo toyebi te bisika bakomi tala bota ya bino moko ndenge porte eza ya kobuka nawa. Porte ebukani même ba serrure nyonso yango eza lisusu te famille oyo bakokende wapi ndako na bango moko bafanda utakala parce que baconstruction oyo eza ya ngonga mobutu awa sikoyo mbula ebeti bango kata mpo bakende wapi nani ayamba bango ministre ya infrastructure
Ministre à ITPR, Willing Opos, Yango. Boelika sous le ministère, il faut la reconduire. Pas quand même que ça, la campagne pour la reconduire dans le prochain gouvernement. Mais regardez la situation des vies à peuple congolais, la situation des vies il y a Kinois après Mboula. Mboula, ouais, ça n'a pas de comment nango et la kelima be pona batu tala. Ndenge ndako e kabwani na kati ya ndako. Tala bino moko bozomona wa. Horrible. Catastrophique. Bino moko bozotala. Tala na ndenge ndako e kabwani boy tala. Tala ndenge pavement ya ndako e kabwani, karo e kabwani. Donc ndenge za boy partir na zawa, ngape na zobanga ke ekende na ngai. Ndako eza ya kobuka na penza ya kobuka no ya kobuka na siko bato oyo bakosuka wapi faci beton bato oyo bakosuka wapi tala donc ngape naza boye naza ya kobanga awa soko tayi na se wana omona dali ya ndako ezalaki dali ya ndako ezalaki donc en face ya ndako bandako nyonso ezalaki kuna balocataire bazalaki babayere mpe bazalaki bakona mapango nyonso bazalaki ndako nyonso ekoti na érosion elindi etikali nde oyo kaka moto etikali yango moko dans quelques jours apres ezodinda bakolo oyo bake wapi baza esika kokende te baza kaka mpo baza esika kokende te mais tomoni bango ta bazali merci papa mbote na yo merci maman nanga journaliste likambo nini okoki koexplike biso nde tozomona awa en tout cas bandako eza ya kokende merci maman journaliste likambo wana okoki komona awa na quartier oyo tovande ya quartier mbinzama izelo ezali problème tozokamwa yango érosion oyo eutaki na se ezali komata eliaki mpe temps molai bachef de quartier babelelaka tosangisa basaki tosala bo tofongola bassin tozwaka solution mpe moko te eye koarrive mwana moko ya mobali aza komona epitseli mokolo ayanga na lopango ya coin oyo nde ayaki na solution na ye comme terre argile na argile mpo tozotrouve solution ekole le fiske mwa mabele pourvu ke mai edokaka epuis esalamaki nde balonge ti omoni wana ya wana après toyei koremarke basalaki réunion na réunion mpe contribution na bango ya région oyo réunion na bango yango tomoni quand même aprève oyo basalite ezoya ezouta na babengi soki na gambele soki wapi wana boye ezoya lelo basali mosala na bango tracteur awa basili mpe batili kaka wana te bazokontinue mpe lelo na butu bakoya suna 30 mituka oyo bakontinue babwaka na ele oyo ya ndako oyo oyo tozomona lelo bazofilme awa justement toyebi te soki solution ekoki kozwama na ide wana mais vraiment tozosenga nde leta atia biso maboko mpo ete meme basali bongo ka niveau ezali te justement eloko nde ekomarche na kati wana ekomarche na rien. Il faut qu'à niveau la tracteur ça n'est pas d'amen de long là et à terrasser et de manière que comme bâtiment déjà. Solution on a des temps d'accord parce que là quartier résidentiel yebani bizaipen mais que moi solution là bouta pe awa awo bokenda bozo ba misala ba so ba tupamba na tanga na ngate ko to muto passe na bwa ka full pen yango nazokosenga ke leta epai likambo oyo eyoki biso mwana mpe papa ya bana nanga bakoko mibale mais vie nanga eza misérable nauti prison makala nde nazotatola likambo etali érosion likolo ya mwasi na bala mwasi akotetinga makala leta azopesa solution mambo etali mpe biso bajeune ndenge tozofia na bakartier soki bayeba solution terrasse mpo tozwa moye ata mwa misala mwa coup de mai tozwa awa en attendant tozokende malema tozosenga leta na biso asunga biso na susu
siko ndako eza na kati eza ya kobuka na ta so bozipi libulu wana kuna na kati esuka ndenge voilà comme si ndako eza kobuka na donc l'état pas me koyeba soki ayebi mutu kolo ndako oyo kombone nani nga na éviter bato bakopesa bakoma masa oyo bayeba kolo ndako baluka de manière bayeba mpe kosunga mpe ye ndako eza na beauté koleka ezalaki harmonie ya quartier. Mais comme ici, qu'est-ce que vous dites maintenant? Alors, bon, sa solution pour que tous les orientations dans le pays et par après, bon, c'est le souterrain, c'est souci dans le désert. Pour voir où est-il qu'il y a et c'est un bon le fait comme on a besoin de wapi c'est moi la vision peuple. Merci papa. Merci. Papa bonjour. Bonjour. O expliquer biso toza wapi? Toza na masikita. Na au Congo, justement na Ipene. Nzela o ke Sangamamba na masikita na point wana nde place tozali. Papa likambo ni ekomeli bino awa. Likambo ekomeli biso ekozio ye makasi ndako ebukani. Tosengaki ba aide nyonso. Les journalistes ba yesuki tuku sambo na sambo. Solution ezate. Ole ba fou les autres na ville ya Kinshasa, bayaka kobwaka bayaka pete. Tango ba moni ndako ekoi to moni ka des camions et yé na butu babwaki. Mais Rojo ekobimati na Ipene na kati ya Ipene. Ekosuka te banda kala. Rojo banda mobutu. Rojo banda basala bakal ba basse ba kokaka ngote. Donc fallait pas nous moyen nous pour réparer musala oyo. Sinon le peuple nous c'est que endommager tie pas général fait général Bumba. Nous c'est kokende. Et quel chose nzela mususu kitina wende ya la borne wana Ipene. Ya tozo senga mokonzi. Atala nyonso poto soit solution. Situation ekomeli ndako oyo ezaka pona mbula ya lobi to ezaki déjà obuka na bandaka la mbula nde bakisi lisusu. Non, ndako mbana kina nute. Mbula ya lobi nde yango buki ndako. Ezaki érosion yaki pembeni déjà. Ezaki déjà endommagé to lobi mais solution ezate. Nde ya lobi nde pena sali pena akwesa bien bien. Bato bazali kola na ndako tant mbula ebeti bazali ka na kati babimi na se ya mbula to ekomeli bango ndenge. Bimaki na se mbula baye awa. Na se awa na kava. Nde bayi ko bomba na ku wana ya ndako. Bayi ko vandi la poto. Nde tant mbula esili bakei ba kotala ne kwei pitu longoli ban oya kotala mama. On est dans le tivolo. Antivolo nyonso. Mongoli ya na kata libulu, na kata libulu. Ya ona butu to sala ki musala oyo, récupérer moi antivolo. Bango mo baza siko wapi? Biso tole bango ba bandi wana, bali kina. Donc yondo za responsable. Responsable. Siko loba ya suka ezani na mikonzi, surtout Gentini Ngobila o akenda lobi ko bongsa po ya njili. Atambola, aya komona. Basi ezali na mbinza batambola ka mbinza te basuka ka mbinza likolo me mbinza ezanze mboka mo etuni na érosion bakitaka na se batala masikita batala maya zelo batala Sangamamba chef atambola ka na se il faut tala kovanda na biro te tambola na se omona ke no basi ezali moto akufite ndenge salimi moto akufite babiloko nini oyo ya ba précieux ya ba motu ya penza yebi na kozinda na libulu wana biso mire kei ba salle de bain kei ba mine kei biloko mosusu milongo laki déjà vente check yango déjà nini tchako pembeni mutuka pe moyen bima na balabala ezate mutuka place mane place ebukani ma toi na descente monsieur bimi boye mais place ya kubimela ezate kuna peza kokatana tous les descentes ya kokatana place ya kubimela eloko ezate loba suka mosusu ezali ya obakisa bengi kata mokonzi na mama Denise atala sur likambo atala likambo oyo yalobaki mpona peuple totie motema atambola place peuple azali pasi ezali na mbinza mai ya zelo akota meme akoti na pelu store na se kuna libulu mama Denise aza mwana mbinza ayebi libulu kuna na se ti na se oke na nzela delvo libulu oye na Sangamamba libulu batambola bamona. Merci beaucoup bayoka koyoka mais batambola pena bamona. Bakosala bango bata ba Mercedes wana te baloba ko ba député ya kokosa kabila mtu bofotaka bango mais bozolela bazate tika mama bayaka na bango te so azui voix na ya kei bakeswa Mercedes bakima base mais so ba ye na 2023 kabila nde bofote bango to voter to kutala to kosegana no to kosegana bazela Merci papa. Loba. Oh memi ezani. Oh memi ezani. Oh eza ba plafond. Ala ndako nyonso ndenge kei. Mama Denise bobeta ki matolo. Mais to mona réalité te. Ata elo mo ezo sala mate. Na delvo nde moko.
kala mingi te quartier oyo tovandi na Delvaux ezokende sikoyo tovotaki bino mpo na nini tovotaki bino mpo bosunga peuple le peuple d'abord ezoyebana ntina te ti lelo tosuka wapi. Merci papa. aza mwana mbinza Delvaux. Ok. En tout cas, en direct, hein, c'était news bozotala a bozolanda bomoni ndenge ba responsable ya lopango ba bina ko expliquer situation gentini ngobila. C'est bien d'aller inspecter la situation ya port ya Njili. Le roi Facha voyagera kuna so bongisi te rolongo. Mais population aza kokufa bozala bino na tina ya koya ko lukate ko secourir bango. Lopango munene boye ezokende kaka na pete. En plus eza lopango moko te na banda koloba mapango iza rebele kotoyo. Naturellement soki oyo ekei efungoli porte na mapango nyonso ndenge eza boye ekoyeba na kozala emporté na mai ya mbula bakolo lopango bango moko bango na bazwi ba expliquer bino pour comprendre la situation na bango. Et puis boye la bango aide ko luka ndenge nini ko maintenir ndako yo ekende te. Tala ndako munene oyo eza na ndenge ya nsima ndako eza deja ya kobukana na ndenge ya nsima liboso kuna toloba na biso te nzela eza susu te mpo ndako mobimba eza nango ya kobukana. Papa olobi? Voilà. Message ya ndeko oyo aza pe sur place awa na makambo ekomeli bato awa na Masikita au Congo. Croisement Masikita au Congo. Lopango eza ya kobukana tana ndako etongama boye. Ndako ya motuya ebele bandako ya tango ya mobutu tala lelo ndenge koma. Ba catastrophe naturelle oyo et aussi sa vie ya bato. Heureusement pour la baonza bazaki na contrôle moto akufi te eloko moko te mais biloko nyonso ya ndako ekei. Ndenge bomona ba plafond nyonso ekwei nango. Bazo logo da plafond bazo classer yango mopanzi. Voilà. Ndako yango yo. Voilà. Donc écart et côté clôture ya ndako eza lisusu te. Ndako ekabwani. Voilà. Après la place libulu onde eza ya buka na nde yango. Voilà. Banda nyonso donc ezaki place moko me libulu eye ebuki mbula ebuki créer libulu séparation entre bandako. Ndako eza ya kokatana donc une bonne partie ekei na kati ya mai. C'est fini. Donc moi même ya kotala bien eza te po okweya pe na caméra okwei kuna yango. Donc ndako ya bato tala nango bukani nango. Voilà.
so botali bomona une partie ya ciment yango wana bakaro na kati wana yango ekwe nango na kati ya libulu voilà. Voilà. Ah, tout ça en direct. Il y a terrassé. Place Makambo Bandaki. To zoomé au mon place au matito ya vert et sangane belé. Des places terrassées zalaki yango. Voilà. Yango yo. Mais après bambou là banini tala. D'une situation commis, grave, aussi grave que ça. Donc, bien mon bota là. Oyo olimbi sandaku nini. Et olimbi sandaku mon côté bandaku nyonso kokende. Mais bateau bafanda ka ba oki ofanda wapi. Papa ko yuko expliquer biso école ezalaki wapi? Bon, école ezalaki juste awa. Na kati ya libulu école ezalaki école monene ezalaki awa. Oh, école en kombo na oni. École bana ba tanga ECC ngalema wa. Bana ba tanga wa. Tukolo se banda kuna likolo église monene ezalaki kuna. Église monene ezalaki kuna. Botango terrasse katani basengi ba aide mais batu bazoya te po ba kanga terrasse. Libulu beaucoup oro c'est terrasse. Ne maila ni terrasse ti ekesala tour wana kuna. Siko école ngo komi wapi? École ekufi bana ba pasa kunete. Ah bon? Siko c'est que loko école ezalaki que banda ku peza laki. Banda ku ezalaki kuna soki banda ku na église monene. Nde terrasse ezalaki boye ebuki terrasse male leki eki baloko te na simanda kwa monene étage moniko. Mais nde ni bosenga mikonzi ba yawa te bosenga de mikonzi ba yato te. Bosenga mbala ba yate. Siko situation ko suka ndenge nini mbulo ya lobe bakisi ba dégâts ndenge nini. Bon mbulo ya lobe omonenga kitisi lisusu ndake kitoko na likolo makasi. Tala bachi ba mai ne katana. Bachi se katana bo. Donc ndenge za bwana régie de za susu te. Ya susu te. Ah bon? Ba oh banda ko ezaki abakenda wapi? Baba famille baba la famille bakepa famille baba la famille te. Batelengani. Modèle monsieur ko sala ngalite. Ozo kawana en direct témoignage à papa yo fanda na quartier o. Na quartier. Moko ya batémoin oculaire ya situation catastrophique oyo. En tout cas bandeko balandi ya chancela tchala news bota bino moko. Jantiningo bila c'est aussi grave que ça bobanda ko bozo mona kuna e kabwani na baninga. Soki mbula mibale beti ba wana pe nyonso ekokenda. Siko batu soki mwana lala ki pongi. Et osuka ndenge nini babiloko bakobimisa ndenge nini est-ce que bako vivre au regard ya libulu monene soki ndako ekena kati est-ce que mutu ako vivre awa mutu ako ma vivant awa kozala. Bon et puis kuna ko be ngo monde à part. Ah bon? Donc kuna ko be ngo monde à part ko bana ko ba entrer. Sorti pesa la kate soki ba manene pe na coopérative so ba bimila ba so ko tela pitala yo moko. Donc bakoma be ngo monde à part pour sito kabwana bango déjà. Bozoka explication ya papa waza moko ya bafanzi ya quartier oyo moko ya bafanzi ya avenue o ndenge za ko expliquer biso bandeko balandi ya chancela tchala news. Oh là là mon Dieu, horrible. Dormir et se réveiller ici, c'est simplement la grâce de Dieu, si on peut le dire comme ça. Ces maisons-là qui restent là, comment ils vont s'y prendre? Oh là là. En tout cas, bozo landa en direct, il y a chaîne et ça rabino société, en boka vie sociale, il y a peuple congolais. C'est aussi grave que ça, hein. Fati béton, le peuple d'abord. Le peuple d'abord en haut en gros bateau nyonso. Fati quand si soki bateau bakufi. Bana bango bakufi, bazo liate. Bazo souffrir, bako voter en 2023 jamais. Mais soki otie ba gouverneur ya malonga ba ministre ya infrastructure ya malonga
baye ko inspecter ba situation ya boye babandi misala pona ko favoriser vie ko prioriser ko garantir vie ya peuple congolais nde wana nde kozana garantie ya kozonga na 2023 social nde yango le peuple d'abord nde yango yo atoza na commune Ngaliema na UPN précisément Université pédagogique nationale toza wana croisement Masikita Équateur mamabulo ebandaki tango akala. À cause de la souffrance, les gens se font construire des maisons dans des lieux où beaucoup de s'imaginer, parce qu'ils n'ont pas d'endroit où aller. Maintenant que la pluie est en train de ravager pas mal, babisi quand on va jouer qui moi c'est gars Rolal Samutu, bako kende wapi libulo yo. Bota la ka grandeur ya libulo ba bien comme monde à part donc bat na batu côté na bango nzele zo kangisa susu batomi balé zate ba venu balé okuta na lisusu te pona libulo yo. Incroyable. Ndako bazo tonga eza en voie à construction mais essayer bukani déjà donc baro kota susute et suki wana quelle situation de vie ndako ekei nde bozo landangwa en direct bino mo bozo mona ndako ekei batongi anga mopanzi mais ce n'est pas une garantie, ce n'est pas une solution pour mbou les eaux continuer kokata donc certainement que kobuka na bangar na banyonso bon lopango munene bato bakokende wapi ekosuka ndenge nini monde ezali awa vraiment toza na danger makasi parce que degré ya mbula esika oyo basala même ata terrasse te donc ekimbuta tikali mbulu monene koto jatini kobila pa ye eloko balongo osala te toza na posa gouvernement atia maboko mpo biso moko tozoforce na baeffort na biso na mbongo na biso tokoka te oyo eza likambo ya gouvernement soki te batako nyonso ekende Mama ezoyaka bozokukaka biso tozoyeba te bakonzi ya mboka to bakufa toya faci akufa naloba te twana veni notable sikoyo mama biso yeyo tozoyeba te bamai oyo bandeko mobali baya likolo tande nakomi yaya likolo basalongo nalia gato te likolo basalongo mama na nga tala tokokende wapi amabulu ezoyaka ndenge na ndenge mama lobi awa bakonzi baye bamoni biso likolo nde tosala tala nzela ndekolo kaka ngambo kwa nazosala obati yango wana tande nakomi salite mama bakonzi botala biso makambo oyo papa ya faci badon bavotaki opamba te papa tala likambo oyo toza masikita na okongo akwasima masikita okongo papa tokokufa ozotalaka famille na yo papa ya faci tala mpe nsima kote ozokende papa tokokufa biso bana tokomi kolia lipa na mai ya pamba mama tosele okote papa na biso tala biso mabulu eza sino te tokokende ngana chauffeur olelaka eluka misala nakomi oza mabele awa papa soki mama yafaci yakokendekaka
Poubelle, immondice. Ils ont essayé de jeter ça ici pour combler les vides créés par l'érosion, mais ça ne marche pas du tout. Voilà là où nous étions. Ça ne marche pas du tout. Quelle horreur! Madame, Monsieur, bonjour et bienvenue sur Chancela, Tchala News, votre média d'actualité. Nous sommes en direct de l'avenue au Congo, c'est à Lupène, dans la commune d'Ingalema, où après des fortes fluides diluviennes, cette parcelle a succombé, si on peut le dire comme ça. Nous sommes là dans une parcelle Bandekonde Boza Komona Wana, en tout cas le pango ya batu bandi déjà ko bukana. Maman Denise yo lobaki batu batonga bisika ya malamu, mais cette parcelle a existé depuis très longtemps, mais aujourd'hui bambula tanenge comme ici dans le monde bozo mona en direct à libulu munene banda kunyo sezaki a ici et s'écoulé déjà et c'est déjà emporté na bama ya mbula libulu munene liboso lo pango. Donc cette maison na ebitende ni ko survivre Gentini Bila lobo kitaki yo moko na njili pona ba pont ya njili ndenge bukani mopanzi tala lo pango ndenge komi la vie humaine en danger. Ils ont même essayé au fait de rendre cet endroit comme si c'était une grande poubelle afin de déverser des débris et des immondices ici pour combler ces vides là, mais apparemment ça ne marche pas du tout. Ça ne marche pas du tout. La preuve c'est que Mboula lobby est écrasé les sous koleka et boucle les sous nandenge amasse qui tende bozo mona en direct et avenue au Congo. Pour ceux qui connaissent Lupène, le pango est en danger. Monsieur le gouverneur ya ville ya Kinshasa, le pango est en danger, la vie humaine est en danger. Tozo de la binoa en direct pour toujours ba réaction. Ya bako le pango ba banako expliquer biso comment ils ont vécu likambo ya somo oyo siko soki ezalaki bambula oyo ebetaka na ba minuit ba 1h bolamuki boye vi ya bana na kati ya lopango oyo biloko bakosuka wapi. Intervention ya Gentini Bila obligatoirement demandé ici pona koyeba na ko soutenir libota oyo. On continue.